pasi o tozo mona o biso mo o tozo ali koto sate. Bayo si bakufi baza na pasi baza kolela. C'est là où ils ont compris que moto yo bango basakani laki azalaki moto mosusu. Et moto nezali et bongo biso yo to landaka ye. Soki to longite to kozala ndenge nini. Balobi pasi ekoyela biso kozala ya koleka. On a lobby maté, il a besoin d'aller à plus de conscience. On a ni nos bengami mondimi, pourquoi va bengio kimbangiste? Thank you.
dirigeant pesa biso nzembo pona koyamba mwana. Tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo papa simo kimbango kyanga ni nzambe tuzongisile matondi papa na ndengo batele biso na tangoyo tuzongisile matondi papa na bitumba nyoso oyo bundele biso na butu papa otromo na rate et puis na bitumba papa aujourd'hui ko continue ko bundela biso toute la journée kasi papa comme tuzali batu marqué on est sur le sol la rebe papa Je suis un peu plus de temps. Comme tu as dit tout à l'heure, papa, et Zali Kamouyamounene, tu retournes à deux questions tout à l'heure. Il y a un peu de temps à la passe de Ngomba, il y a un peu de passe de Moukili. Quand tu as dit que Moukili est à Kimiate, Banda, on a besoin de Kimiate, papa, par rapport à la question que tu as posée tout à l'heure. Parce que tu as changé ma petite Nabisote, tu as dit que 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 on a 10 ans, 15 ans. Moi, je suis un homme qui a été comporté par mon papa. Et le homme qui a été comporté par mon papa. Il y a un autre Seigneur, papa, dans l'acte de tout ça tout à l'heure. Papa, par rapport à la conscience, papa, dans les cambots, tout ça. Ce que tu as dit, papa, pour moi, je suis un homme qui a été comporté par mon papa. Papa, tu as dit que tu as été papa. Surtout, tout à l'heure, dans ta parole tout à l'heure, tu as tout le ba junior bazalité ba mama bazako bota le susté ba papa bazako bota té ba jeune ebeli ba bali papa mabota bazalité pesa mabota papa tona posa lingomba oyo ekola pamba té lingomba papa yo kolobaka soko zali mo ponamité okozana lingomba oyo té mais kasi papa e monani lingomba o ming tokotong par affiliation pamba té tolandi ba parents na biso yango toza kosenga pana yo papa pesa biso kimia na bandako na biso tofana malamu po lingomba oyo ekola. Nettoyoki tout à l'heure. Tous la paix bizarre malam na libanda pour pas tobala na biso pour ko tane ngomba oyo. Kimiano papa to sengi ezala na biso ko bana tango oyo ti tango sengi suka na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo senga tango nusu. Amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël. L'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de tout ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit: prenez garde de ne mépriser aucun des petits-enfants, car les anges au ciel regardent à tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est aux cieux ne veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui acquérera l'un de ses petits-enfants me reçoit.
On lui amena des petits-enfants afin qu'il leur imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent et Jésus dit, « Laissez les petits-enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les rassemblent. » Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur, afin qu'il les bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie, puis épouse pour eux. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur. À l'attention des parents, comme on a dit tout à l'heure, au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-les dans l'harmonie en étant pour eux des exemples par des actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Oui. Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ? Acceptez-vous vraiment cela? Oui. Oui. Et papa Kabamba Raphaël, je te reçois dans l'église de Jésus-Christ le Sauveur et le bon berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous garde. Que l'Éternel fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ces dons bénis et sacrés que tu as accordés à ses parents. Aide-les afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours l'imitateurs et les disciples du Christ. Protège-les de tout mal, garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour chacun d'eux. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles. Amen. Na komba tata mwana pe moli mosantu pona bande ko bayisima to bandela ikotanga na psaume 90 du 8e verset au 12e verset nde to ikotanga lisusu na mibeko na exode chapitre 20 verset 1 jusqu'à 17 sika nde to kotanga na Jacques chapitre 2 Verset 20 jusqu'à 26. Jacques, chapitre 2, verset 20 à 26. Nakomba tata, moi on appelle tata moli mon centre. Papa, tu sing bolim bisipo, tu zabat nasi atang. Mikolona mikolo, tu salakoye sepelisa kayote. Limbisa biso papa. Tu koki même pas obenga kombo na yo. Poto yo kisa kayo soni tango nyos.
mon pessibiso chance pe occasion tombe na mukolo malelo ya moto yene sikoyo na tinete toko ko lesa milimo na biso nga na ponami na za mto masumu yo yebi masumu na nga utana bota mati na kome na mukolo malelo papa limbisa ngai na zalika mwana bayo posa na biso mukolo mususu toko ko mona nkembo na bino yangwano kwa kusalisa biso maito yokaka tozala na makasi ya kusalila yango oyo toko meka kosolola mukolo malelo salisa biso atali kambo moko ekwa ko kontribue na kati na kondima na biso bobandeli pe suka yozala na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo ya tata mwana pe molimo santo batata na bamama makambo asika kolobe ezalaka nango te makambo asika pe ya koteya ezalaka te nyonso elobamaka ezalaka toujours ba rappel oyo tokosolola mokolo malelo eza nango kaka rappel la prise de conscience la prise de conscience mpona nini babengi biso bandimi mpona nini babengi biso bakimbangiste soki totali na histoire ndenge totangaka yango na bible ya bana israel nzambe aponaka libota wana mpo asepelisa bango bana israel bavivaki makamwisi ebele ntango babimaki na kati na egypte komona deja la mer rouge bakaboli yango na ngambu mibale mpo bango baleka ezalaki makamwisi ya ndenge mosusu oyo bango moko bakanisaki te likama ndenge wana ekoki kosalama me lokola nzambe aponaka bango abandaki kolakisa bango makamwisi ebele mpo bayeba ete ye azali nzambe biso toza na lingomba molimo santo makambo mingi ndenge ezali koyela nga na mutu bandeko balobi yango na mabondeli na nzembo oyo nakanaki toyemba na mabondeli na bango balobi yango me nga na bango towiti ndako moko te tokutani kaka awa enaponi bango kaka ndenge wana nzambe aza na calcul oyo biso bato tozalaka nango te malgré nyonso bamonaki koyimayima ezalaki na bango mingi papa azalaki koyebisa biso biso tozali kotonga mokili ya sika biso bakimbangiste tozali kotonga mokili ya sika yango bapapa omoni vi na bango nyonso na circonstance nyonso bazalaki koteya biso mpo baprepare biso na mokili ya sika batata na biso bakoko na biso bamekaki yango toyokaka bolingo ya 56 na ntina na bolingo wana nde lingomba leta yaki kopesa biso nzela tobanda kobondela na ntina na bolingo wana yango wana independance eyaki na congo papa alingaki bakimbangisa tozala bamodele etomonaki yango na ntango ya kala kimbangiste bayebaki ye na bizaleli ezala batata ezala bamama ebato mingi bazwi misala ya kitoko pamba te papa moto arekomandaki bango leta ya kosenga ata mosusu bato na baposte moko ya strategique
bazana besoin de ta confiance. Bakozwa bakimbangiste. Po bayebi ete bakimbangiste batambulaka malamu. Mais ce qui te tali bakimbangiste ya biso ya lelo et komi moi passe. Tang mususu to yokaka batu ndenge balobaka. Biso to sambelaka te kutu to leki bino batu bo sambelaka. Pamba te kotala ndenge biso tozo tambola biso babengi bandimi de fois on fait des scandales koleka bapakanu. Bapakanu lelo bakomi kopesa biso leçon. Mais biso mukola yenga nyoso toyaka na ndako ya Nzambe. Mais batu basambelaka te bakomi kopesa biso leçon. Yango na bandaki na maloba nanga. Pona nini ba bengi biso bandimi et pona nini ba bengi biso bakimbangiste. Ce qui répond na ba question wana okoyeba siko zali. Okoyeba nini okosala, okoyeba ndenge nini okotambula. Mais na ba question wana tozali te. Yango tozomona pasi ezali koya. Adam na Eve bazalaki na nguya makasi oyo Nzambe apesaki bango. A tel point que même Satan akokaki jamais kokwesa bango. Mais Satan lokola azalaki na mayele ebele akotaki na nyoka. Mais Adam na Eve bayebaki conséquence ya lisumu bazali kosala te. Ce qui va yebaki les conséquences, ba ngeki basala nyoso ba kweya te. Mais tant que basali lisumu, c'est là où ba comprendre que ba bungisi eloko motuya. Adam nguya ikendeki, mama pe nguya ikendeki, batikali pamba. Ba pamfuma longwa yebisaki biso, Adam soki azo tambola mabele zo ningana. Parce que ça a nguya ya makasi. Adam soki azo tambola mabele zo ningana. C'est lui le maître de la terre. Mukili ezalaki ya ye. Ezala nzete, ezala matiti, nyama nyoso. Bazalaka kokumisa Adam. Po ezalaki mukolo na bango. Metango akwesi nguya, nyama akomi koboma moto. Ndenge tovandi awa. Ce qui nyoka tomboa koti aba biso sto kupanzana. Mais na tango wana nyama koko approcher mutu te. Adam yebaki conséquence ya lisumu ya zai ko sala te. Les retombées ya lisumu. Yango biso pe to sala ka masumu to yebite nini to bungisaka. Adam nguya elongwaki na nzoto. Nani akimisaki bango. Bango moko ba se rende compte que photo bombama. Biso tango to sala masumu to bombama ka papa. Tango to sala ka masumu nini elongwaka na nzoto na biso. Mutu ayebi azate. Mais tango mususu to lobaka yango ah. Nanga mutu na meli nanga masanga na ye mutalie mutu na naleki. Pona yo moni komela masangiza nangu lisumu te. Nanga mutu na bini na ye mutu asalibu ina lingomba na naleki. Kibo moto. Mingi tozalia wa totambula kasi tokufa na miso Nzambe. Meto miyebite. Mingi tozalaka na Kinshasa toyebi mama oyo akende koteka mukola yenga. Asalaka témoignage na yena centre d'accueil mukola yenga. Papa mfuma longo azalaki. Mama tango alobi makambo ya kutanaki nango. Papa tango azwi maloba. Po mama wana na butu yake koteka biloko. Tata moko ayekosomba biloko.
aélie basani amike ma pesa ki mbongo ebele maman lobi ah bongo mbongo ebele biloko basani amuke ya lobi oyeko luka mbongo zwa mbongo pesa ngai biloko et koma ki ndeti échange ba ngomi balé ya zwibi suka suka mama ti la ki biloko akei na butu a lotindo abandi ko lota akufaki bazo lelaye me kote muso azali bomoi amona ki ango malamu te akiko solola na papa pasteur na bango tala makam na moni alakisi mbongo ba pesa ki ye papa pasteur abondelaki ayebisi likambu te mbongo ano kokino ko utiliser likambo na tango koma ki pa ya papa maman wana ye kopesa témoignage wana mokolo ayenga papa tango a intervenir a lobi makambo oyo monaki okokaki kovivre lisusu te deja mbelesi tokundaki yo okufaki na nzoto okufaki na molimo kaka mpona likambo ya koteka mokolo ayenga papa abengi papa pasteur papa pasteur yaka alobi papa pasteur yo posi okufaki nayebi kosali yango na ignorance okokaki kopesa mama nzela te alia mbongo wana efalaki boya na yango epa na nga nayebi kosalaki yango na ignorance me papa pasteur yo posi tokundaki yo ntina no na mokili eza lisusu te tata pasteur asalaki lisumu na kozanga koyeba ndenge Abraham asalaka amonaki ete ndeke eza nango eloko ya moke apasoli yango te yango ememaki libota na ye 4400 ans na bowumbu baakte mosusu topozaka eza nango ya moke yo moni yango pamba me otieta mosusu libota no mobimba na bowumbu omibomi sans que ose rendre compte maman wana akendeki koteka eske mokolo ayenga wana ka mama wana moto asalaka lisumu bato basalaki lisumu bazalaki te me parce que ye nzambe alingaki ye arepeshe ye me yo omoni eloko te me conséquence ya likambo yo osali oyebi te ememeli yo nini bapasi mosusu tozomona okokanga bandoki na famille me yo moko si omiloka depuis kala oyebi te nakopesa exemple mosusu mokolo mosusu ndenge tovandi boye bakorale ezoyemba nakotanga kombo ya groupe wana te mondinga moko azalaki koyemba sans le vouloir loboko ezalaki na poshe na kati ya ndako ya nzambe papa atindi protokole bakende kobenga ndeko wana ntango aye papa gangelai na ndako ya nzambe en plein culte papa lobi ozoyembela nzambe loboko na poshe ezali signe ya orgueil nzambe akokotumba yo sur le champ ezala mbala soki osala geste wana loboko kaka na poshe na miso ya bato papa agangela yo ada na eve bayebaka conséquence ya lisumu bazali kosala te kibokonzi monene oyo nzambe apesaki bango ekweyaki mokolo wana afin kosala likambo yeba le conséquence tovandi na mboka oyo justice basi basala makambo nyonso soki obomi motu pene na yo ezali osali boye pene ezali me na oyo ya nzambe eyebani te komona te parce que nasali na nga likambo eza nango pamba na miso na yo ezali pamba me na miso ya nzambe ntango mosusu ezali grave koleka meme ntango mosusu motu oyo abomi motu toza na lingomba ya molimo santo toyoki nzembo jeteki alobi meme lilobo ozoloba ekoki komemela ngambo toprendre conscience mokili ndenge toyebelaki yango eza lisusu ndenge wana te papa azoloba ntango nyonso tobongama
oyo ko ya lobi moto ayebite na 91 papa mukola yenga pesi biso conseil a lobi ndenge ya misana kote ya biso mukola yenga weekend de lundi pillage salami na RDC na Kinshasa bandimi bake ko piller dimanche nango papa semblait na centre d'accueil batuming ba se déplacer kité parce que transport ezala kité bo bazala ki na centre d'accueil papa tangoza ki maloba papa regeta ki mingi bota la pa ineng to benda ki passé au tozo lela lelo papa lobi na yoki mawa Natali na balabala wana na mondi ba kimbangisto ba kufaki bazo leka na biloko ba yibaki ba kangi bango na kingo esalinga soni mukolwa yenga na teibino papa lobi na o nyoso na teibino yango bozong selingai merci na bino papa senga kabiso merci Papa lobi merci na bino kasi bo pika pende pase ko yela bino bambuta o basambela ki wana ba leka ki a tour de rôle ya ko senga bolimbisi papa zala ki formel na makamuna ya lobaki pase ko yela bino banda tango wana ti lelo buta la pasi toza nango tala liwande nge komi na poto Kala batu wazaye kufabuye na poto te. Meliwa ye. Biso to bengami bandimi. Oyo papa teyi biso. To gozwa rezon dengeni. Ndenge baninga balobi na libonde li kozanga koyeba ye. Kozanga koyeba ye. Boyo bakufi deja mingi pe bazali kolela. Papa pasteur moko akufaki na lutendele papa azalaki kuna na matanga. Papa tango azwi maloba alobi tata pasteur tango yo ayebi ngai diangenda soki nazali nani soki balobi bazongi sayena mokili po akomesika nazali akufuka mana musika po ayebi ngai soki nazali nani me soki si okomi kuna ekomaka trop tard pasi yo tozomona po biso moko tozali kotosa te bande kwa kureki bolimbi sangana kusenga bino nzembo ngwempi lampasi diluku cha bafwa bopesa biso nzembo wana toyoka malobeza na nzembo na mboka bawei bato bazali kolela po pasi mingi bakomprendre bayebaki te oyo bazali kotyola azali nzambe ndenge pe biso lelo tozali kotyola molimo sante tozoyeba ye mpenza te
Merci Koreki. Bayo aussi bakufi bazana pasi bazako lela. C'est là où ils ont compris que mutu yo bango basakani laki azalaki mutu mususu. Et mutu nezali e bongo biso yo to landaka ye soki to longite to kozala ndenge nini? Balobi pasi koyela biso kozala ya koleka. On a lobby maté, il a vu ses alliés à prise de conscience. Pour Nino Bengami Mondimi, pourquoi Bengio Kimbangiste? Yangon a bazo peste, bazo tang la bisou mi bec au tang ou nios. Kozoa mi bec on dengue aux hommes de langote. Kaliki lianzambe et sa bisou batouté. Nali kambo mouke et koko me melayo passi. Okokipe ko zanga bokonja likolo. Tozo monango, le temps est mauvais. Batata na ba mama. Kalapo muta kufa malam wabe la nan. Mais le lo bat bakoum ko kendaza en bonne santé. Physiquement, il est en bonne santé. Mais bat bazo kende. Gaïnde konanga tozala ki na yawa mkomso a benginga un mercredi matin vers ba 8h to sololi na ye to yokali na ye to mona na ye weekend samedi ango to kutana kite dimanche ba benginga asali crise na ndako akufi Kaka Mikolo, kaka Semenou. Muninga moko to yebaline depuis l'Afrique. Na tongwa la mouki a koti na salle de bain sokola. Na ndak ba remarke ka wumeli ming na salle de bain. Ba bengi moutazon di mate, ba fongoli salle de bain, moutousa kweyaki. Ba bengi ba pompier, ba zu, ba ye, ba réanime, ba memi l'hôpital. Mouta poufi. Ba kunda ki lobby samedi. Ba mort subite et komi mingi. Yozo sa la programme pour la lobby. Est-ce que lobby au coma? So que bonga mite li kamandengwane yeli yo. Oko kendendenge nini. Mi beko bazali kote ya biso papa lobi makambu ba papa bazalaki koloba tangu nango yango oyo yango bazo rappelaka biso mi beko tozala tangu nyoso ya kobongama oyebi mokolo likambu ko yate yango ana tutangi na biso moyo muta kobomba manzamba azali te mikolo na biso ezali ko sevapori. Na tina ya masumu nde Nzambe a limita ki tan ya ko vivre ya mutu na mokili 70 ans. 80 na bo bako kozwa mwa chance. Me Moïse ayembi somo yo zaki libondeli a sengi Nzambe pesa ye mayele. Kwa yeba mikolo nini, mikolo boni ya tikali na wona kati na mokili. Ndengi tuvandi awa, tu tikali na mikolo boni ya ko vivre, mutu ayebite. Nina lobinde konanga benginga c'était un mercredi ma yebaki te ke tozo solola mukolo asuka ngape na yebaki te ke zalaki ko solola asuka a yebaki pete ka tikaleka na 4 jours na mokili li wa ezuye mikolo boni to tikale na ngoya ku vivre na se atangu tozo bongisa nzoto to tozo bongisa milimo. Litangu ya kuluka susu kubongisa nzoto. Eza tangu ya kuwele la mulimo. Tutala kama mikuleleki. Baninga boni batiki biso.
avocat en France, même en dehors de la France, boni bakéi. Batata na ba mama to prendre conscience na likambo et tozanango. Ndengi papa mfuma longa zaego ba soki mandat d'amener ye choix exacte fokende. Quelle que soit position au côté là yo. Nous devons prendre conscience pourquoi babengi biso bandimi. Soki ezalagi poto kende li felo muta oya awazalite. Mais tozali biso na souci. Un jour, tout s'est retrouvé de l'autre côté dans Nzambé Nabiso. Mais il y a des conditions. Il y a des conditions. Il faut tout mériter. Moutouna moutata les alélinaye. Ce qui va pas quand nous allons couper sa biso leçon, ça ne sert à rien. Tout y a qu'une église. Tout y a qu'un ming. Même biso makambo bino bandimi bosala ka biso ba paka ntoko osala ngote ba paka ntango mususu makambo mususu bazana moi bo bangi mais biso bandimite bandimito komi basija scandale biso to ye binzambi papa lobi biso nde batu to kote ya mokili mokili ko landa biso mais na biso na ba mokili banani ba komo landa baninga. Est-ce que Kimbangi s'en a mokola le loup à gogote et abiso et l'ateli? Otozolanda batwa libanda. Ti mokoloni ne te reprendre conscience de ce que nous sommes. Biso tous en Zambé, tu vois comment on a passé tous les lacs. Onini, botosi et zalite. Apesi biso mi beko, tous au sal la le contraire. Kasitoye barape mi kolona biso et zali limité. Et sur le kambo yelio, ou kenendengeni. Je crois na mibeko mutu na mutu ayebe sika azali to bosani angote mutu na mutu akanisa epai nini ya kwelaka asala makasi soki azana posa kubika. Le tout dépend de nous-mêmes. Nzamba pesi biso makamu nyoso na maboko, c'est à nous de faire un choix. To tangi mukanda ya Jacques. Jacques azalaki demi-frère ya Nkolo Yesu. Bango babotami na mama Marie, na mama Marie oui, na papa Joseph. Azalaki leki na ye. Me makamu sinye son Nkolo Yesu azalaki sala pa ya Jacques azalaki mona ngoka pamba. Parce que azalaki ndeko na ye. Azaï comme on a encore un azaï qu'on dit maté. Mais tant on ouya ya moli mon sang te quitte qui na Yelusélemi, c'est là où Jacques a mona qui m'a cambouillé. Et Jacques a comme qui na condima. Mikolé leki, aye koko manganga nzambe munene Jacques pe abandi koko ma. Yango makamu mingi Jacques akomaki zaki pe na tina ya kondima parce que zalaki pe propre expérience na ye moko. Yango na balobi na biso kondima ezanga misala ezali kondima ya kokufa. Apesi biso likambu ya Abraham. Abraham abotaki mwana moko Isaac. Mukolo mususu nzambe asengiye apesa yi makabu. Pesa ngayi mwana na yo makabu. Na tina ya botosi, Abraham adiskitaki te, alobake lokote atosaki maloba ya tata nzambe.
asala ki ndenge nzamba lingiaki alingaki plutôt amemaki mwana po akende kuboma mwana pesa ye makabu etango akomaki nesika wana nde nzambe alakisaki ye meme azalaki pembeni po apesa ye makabu botosi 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 eloko wana yango ezangi na biso bandimi mungongo nzambe toyokaka est-ce que tosalaka ndenge ye asengelaka biso Abraham eloko basengaki ezalaki lokola impossible mwana ka moko na boti na pesa ye makabu akwaki ko se poser ba question en tant que humain mais na tina na botosi ayebaki monene na nzambe Abraham andimaki kosala volonté ya nzambe mais biso ezalaka tango mosusu ozosolola na papa mais tu contredis papa Tant que papa pa yebisio likambo mo sali le contraire ya volonté ya papa. Même makambo se su privé ya yomoko. Papa lo bino likambo salabo et salaboye. Yo kanisi na ndenge na yo ndenge yo zo kanisela, ndenge yo zo lingela. Wapi misala ko ndima na yo. Mokolo mususu bandeko moko bazaki na nkamba na kutanga bakombo na bango te bazaki na nkamba bamonaki fo babima bazonga Kinshasa bake osenga nzela pa ya papa mfumu mbanza po babima papa lobi na bango ah bozo bima sikoyo wapi ah oui papa papa lobi ngai na moni bokende lobi na tongo ezalaki na moi pourquoi bango balobi te papa tout suite tozwaki ba disposition qu'on s'inquiétait te biso tozo bima papa lobi aloko bon d'accord bokende papa pesi bango mayi babimi Kinshasa ango bakomaki te mutuka bazalaki nango lumière ezalaki malamu te po bazalaki na moi rendez-vous na bango fallait bakutana na mutu na Kinshasa na 6 heures du matin vitesse bazalai koya camion moko kufaki liboso ba monaki te baye ko beta na camion na bakufi mais moto azai ko lobala bango bokende lobi na tongo ba benga ka nzambe quand ça nous arrange papa za nzambe quand ça nous arrange pas on fait le contraire ce qui basala ki volonté papa ba bima na tongo li kamel ngai ko yela bango te mais to tiaka makamu na biso mingi liboso ya nzambe yango tozomona pasi papa ndimaka na ye même alobi le likambo boyi na ye oboyi na yo oui d'accord bon tosalaka ndenge yo lobi nzambe azalaka na tort et plus tard oko comprendre que ah likambo oyo il fallait ki pana sala ndenge na ngelaki il fallait na sala ndenge papa lingaki okukuta na likambo bande ko bakufa soki bayoka ka papa balala na kamba babima la bango na tongo liwo linga ko zwela bango te papa mona ki nzele za la ki malamu te me bango ba insister bakende botosi botosi kondi mayaka na botosi moto ba bengi mondimi azana botosi tozala na botosi batata na ba mama ye mutayebi oye ko ya lobi oye ko sala malobi yango wana nkolo yo sa pesa ki ba ye ko lina ye libonde li ale oyo totanga ka ya notre père Bousinga kana tata, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Bolingwa tata na yes, bolingwa tata nzambe salama. Mais biso tolingi bolingo ya biso salama. Et ko memela biso ka pasi. Boto si ba tata na ba mama.
Abraham abengaki ami de Dieu pona botosi. Oh, nzambe yemoka betelie tolo alobi l'homme selon mon cœur. Est-ce que biso papa ko beta tolo na biso? Ba pesi biso likambu ya mama Rahab. Yaza la kine mwasi ya ndumba. Azai ko vivre na kindumba na ye. Metang ba teye sango malamu, mama wana atia kindelo na misala ya kindumba. Azonge la kasusu kindumba te. Kundima na ye mona na ki, na katia misala na ye po, etamboli na ye changa ki. Biso de le to komi bandimi, to koma bandimi. Depuis ton dimaka, to komi bandimi. Est-ce que tu tika bizalelo ya bapaka ne tozalaka nango? Est-ce que tu za vraiment bandimi? Ndenge tu vandia ya biso toza bandimi. Soko batali misala na biso ya kibondimi. To komonana. Papa lo bega zanika na 2%. Banda lo bango e mata e kita. Comment tu as fait que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit salaka, biso to salaka, me to benga bi bandimi. Est-ce que tu as bandimi? Eko yebana na misala na biso. Misala na biso ezali nini? Il est temps, moutou na moutou, me ka reprendre conscience. Lobby est à lobby, lelo est à lelo. Oye ko banda lundi, mutoye bi azalite. Dirigeant yemba kanzembo, bandimi akombo. Oui, nzamba ko sakate soka pesi nzembo wana tine zali, po tuza na biso bandimi akombo. Soki ba lobi ma benyo so eza sala makana libanda, est-ce que na kati batu basala kango bazali te? Tozali. Tozali. Tozwa conscience batata na ba mama. Nzamba zo kebisa, nzambe azo laka. Likambu moko eko salama na mokili nanu. Et salamate depuis mokili, et zala mokili. Nani a yebi. So ki salami lelo na pokwa. To zala ndenge nini. Liwa lelo ezo kipe li susute, meme bana bazo kende. Meme bana. Tant que tu as dit que tu as moi que tu na sakana. Kala peut-être, mais tu as lelo et komi moi difficile. Basangwa malamu ezalaka lisusu te. Tant que tu as dit que téléphone. Ba téléphone a pokwa mingi baninga kozwa ngote abeh soki na jui tant que tu as kolala lisusu te. To komi kubanga koyoka ba mauvaise nouvelle. E komi mingi. To bongisa ba tata na ba mama. Nzamba zwaka na iperti te. 600 000 ba kota kimi bale. Wabi pa nzamba lo baki azwi perti. Isi fi mutu mokwa mona na pa nzambe e koki na mou. Papa zolo banzamba sala asala rasu batute kaka biso tozalaka zongisi biso peut-être apesi biso sur occasion ne keke wana to kota gate apesi biso occasion e kekoyo to meka mais soki tozo continuer kan na misalo tozo sala ya mabi to kozwa litomba nini
mwasi ya ndumba abongwani azongelaki lisusu ki ndumba te biso tondimi babengi biso bandimi batei biso et depuis tondima est-ce que tu changes? Na minuit lelo papa nkuluta ubotama mingi tokozwa occasion ya kosenga makambo nyonso tozana ngoposa mais ceux qui attali misala no akundima akumona yo mundimi to mupakana po apesa yo nini pozwa nini akupesa yo logo te pozo répondre na ba critères na bango te. Ndeni passé si la te. To yemba kamona nzembo awa. Mama dirigeante, pesa biso toma kifi kwa kwenkundi. Likamba sikeza na ngote, makamu mingi tozo vivre lelo. Ese yemba makala na banzembo. Ce n'est que de rappel. Merci maman dirigeante. Bazo senga biso to sala introspection. Balobinzela likolo eza facilité. Mais soki kundimana yo eza na misala te okokota te. Donc malédiction na bénédiction. Mutu na mutu azana ngona maboko na yemoko. Mutu na mutu asala choix ya oya lingi. Oya azana posa akobika ayebi nini akosala po abika. Oya azana posa akokende na lifelo ayebi nini akosala po akende na lifelo. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés.
Ne nous laisse pas entrer dans la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Bonge ye nembisadi lentangu yeti kwisa tale zulu deti duma kake bonge a de bonge ye nembisadi lentangu yeti kwisa tale zulu deti duma kake Ah!